batino se foi zelezalat, zelefso zelezalat metro como plasto que não tem. Même artiste, Zélezali, les chemins des artistes. Bisson sur photo les kawana. Chemin des artistes, émission à Bisso Bartiste. Chaque dimanche à 21h, et longo na ndekona Bisso Tolingaka Mingi, honorable SK. Amen. Nous avons même nos mêmes. Vous avez même à Zanyamo, à Rumino. Même à Rumino. Donc, ils ont aspect au même hasard. Donc, Jésus a besoin de même, donc voilà, merci. Elle est
sakanga maina melana de se elombela benga kayo la source de l'eau divine papanga na benga kayo la source de l'eau divine ça c'est bon yesu kolo sepela na yesu toke le kolo elamba la tempe benga yesu we Elle a qui si s'entête Vinanga mondi mesali Lokonde la maya Joseph Vinanga mondi mesali Lokonde la maya Joseph Bakule rebele Vinanga chanjaka chanjaka Ata babundi singa mingi yo Nasuka elonge zali Elle a mba la tempe mbe yesure Elle a qui si s'entête Vinanga mondi mesali Lokonde la maya Joseph Lokonde lamba talakuna bakule ebele vinange sanzaka sanzaka atabundi singa mingi yo nasuka elonge zali balingi baba manga nga Joseph balingi baba manga nga Joseph ole patala bila kara baluli elamba langai ole patala bila kara baluli elamba Bakamati elamba na ngai papangusi makila na nyama Bakamati elamba na ngai papangusi makila na nyama Bake koko selangu papa na ngai ah. Elamba yo na tempe mbe yesure ela kisi sentete Vinanga mondi bezali lokonde lamba ya Joseph Vinanga mondi mezali ere lokonde lamba ya Joseph Bakule rebele Vinange sanzaka sanzaka Ata babundisi nga mingyo Nasuka elonge zali Elamba yo na tempe mbe yesure Ela kisi sentete Vinanga mondi mezali lokonde lamba ya Joseph Vinanga mondi mezali ere lokonde lamba ya Talakuna bakule rebele Sanzaka, sanzaka, ataba bundisi na mingyo Nasuka elonge zali Tombola Jesu Tombola ye Tombola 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 Jesu Sua ma pamboli Sua, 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 sua ma pamboli Kamata ye Sua, sua, sua ma pamboli Tombola ye Ale fumola Merci. Merci, Yuyu.